La rumba congolaise, tu as un mort fait rigoler, je suis de nuances. Donc, on a talk to Mathilde Kolo Kenayo. Il y a un rôle de barabou, à super fort. Interprétant un peu qui toque comme son peu l'OM. Il y a un homme qui a représenté Jésus, Talibino. Ah, bon, Italie, Jésus. Autant à représenter la République démocratique Congo-Liban. Monde entier, tu as représenté. Tu as la rana. Batu nyonso tu coronel leka mais Jésus otika la kaka ata bakanyi ba église faire azakaka et kosaka yo movandika bengana za grande oh ya ba faut mériter ya aza grande mtazaka grand za Jésus Hervé maman de talité ton TV se charger qu'on a on s'en pardon n'était pas à ça là peut l'oroté a fini mon est-ce que ton TV d'aller les gars il no luxe grâce miss vraiment toi pas porter que no porter ta plainte ça t'a pas mal attends Claude Lukebakweno. Claude Lukebakweno. Claude Lukebakweno. Prochaine naïe, j'espère. Claude Lukebakweno. Prochaine naïe, j'espère. Bokoto, babi Claude Lukebakweno TV et na monde danger. Bagoloise nyonso oh vraiment bolinga boyoka actualité à mission na bino bolinga mingi. Faire gola Jésus de Nyons et puis actualité musicale. Et ça awa na Claude Lukebakweno TV moto danger. Na baki susu moto danger. Et vraiment to tindika ba chaîne mike batiki la biso nzela to leka avec boss de boss initiateur à chaîne oyo Claude Lukebakweno l'homme de jugement par défaut le guerrier de faire égol à maître Moussa Mangi makambe bandi yanika bekabolos boucle Magauzi yo ado senga na bino bosa abonné massivement na site oyo Claude Lukebakweno jugement par défaut. Oyo Magauzi azo koloba yeyo awa ya nenga dessin animé na ngosiko. Donc abonnez-vous massivement. Ceux qui bolingi pena loba la grand prêtre Marie-Paul, s'abonnez-vous. Voilà, bienvenue sur Claude Lukebakweno TV. Merci na ba YouTube balinganda kador kase bolo koko na ba YouTube balingara biso. Merci na confiance, na fidélité, merci na ba remarque, na ba appel na bino. Yango za osala keto avancer en tout cas mokolo l'amour na ba tout ba rolata biso et puis na yemorona nous d'abord faire rigolo la moto ya Mopazuri en tout cas mokolo un grand merci aussi à Claude Lukebakweno, l'homme de jugement. Merci vraiment à Champion Adol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à Didier Piana, tonton Stéma. Il y a bon séjour à Papi Sapo, chef de ville, Mbotama et l'amour aussi, joyeux anniversaire à maman Charlie Kunga, mère top, Charlie Kunga, Chala maman, Mbotama Batou, ya Papi Mbala, en tout cas, Mbotama et l'amour, le les colonna. Merci aussi à Merlin Kunga, tout bolinga Dorcas, Bolo Coco, Madison Zenga Mambo depuis Irlande, Jennifer Pemba, Maison Je l'aime, depuis Irlande, je te salue aussi, merci Nebino, tout Bozarawana, Rosa Maloba. Malomba, donc Rosa Malomba, nalela yo ya trop, kamata beze, je t'aime, donc oyebine to kenda nango. Je suis avec Mavin Kossi, bolingi est trop. Et puis bolela ya mingi. Je sais que Mavin Kossi toza ko pas 20 qui est le peuple Hervé na Guinée équatoriale, invité spécial, il y a président ya Guinée. Waouh! Du jamais vu ezalaka ye. Pour nani to lo belango lelo. Mavin Kossi, bonjour. Bonjour Dorcas Bolo Coco. Bonne santé. Ouais, santé bien, nous sommes tambola bien en Hollande. Voilà, première fois tous na Claude Lukebakweno TV, non linga penza oyebisa moi ba abonné à Claude Lukebakweno moi loko pour avant to côté niveau ba to lingo na zebate. Ah ok, tonton Claude voilà. Tonton Claude Mosco Zali boss la chaîne ya chaîne oya ba gros bisous c'est Zali ba fan tout ya site on appelle Sibino vraiment ba beau tebele ba gros bisous dans la ligne bino ming bino bolinga rappel Dorcas Bolo Coco mingi. Voilà, Mavin Kossi, je suis avec Mavin Kossi, je vous rappelle, il y a toujours pas vraiment tekena et tout le bapenza oyo esengeli Mavin Kossi fait rigolo invité spécial il y a président ya Guinée équatoriale. Ah ok. Oh, mais pour faire rigolo Dorcas si vous aurez nani vraiment yebisanga. Yo mo ke manzanza ma papa bitendi tondolo basa zeme bendenge nini. On a leader.
na ça no leader azalara moko so to wela te tonte hervé mama welela wana wela na été do ya vandaki na ekara vandaki ne po asatande na ngopete ba betele cop te ke o président zo ka benga ka fete asatande na ngote mukule moto ngavanza atali sali bila sali paramaya sa beti habité fona tomber na Jésus de Niance. Il va tomber à Jésus de Niance. Tu vas tomber à Jésus de Niance. C'est moi vandi ya yebisanga bella ba musique toza ebele. Do ba sili pe kututé. Ba petit ba yaya ba koko ba vie banane. Donc avandi atali abi. So na bengi petso yo. Rumbe betama. Bo sensema yobi musique faire ba rumba faire mingi za ba rumba ba boss. O sensema muto mela vraiment o mela mo champagne na e tongo yo ka faire banzo raisonner lobby na rosa nini élection 2023 tongo réel du sousou. Donc il y a nostalgie te azongise yo yebikara. C'est pour Luambo ne bisi calé azongisa ye. Rumba congolaise to arana mutu moko faire rigola je suis de Niance. Donc wana uta talk to matili kolo ke na yo. Ye na rolo baka boy azupe vona ngai. OK. Interprétant pe kitoko comme son pe loyembo. Batu ba bini kande to lingaka. Voilà. Ya ça te ke oso pende ye na studio to ko abandela na été. Ya maso akotika studio pa maman mambe simbi. Ya te ke couper. Couper te za théâtre bendeni ye so bandi mbala mo ya ba eloko yo luka la vie. Voilà, merci beaucoup. Eh ben, le vie, même ma vie, on dirait créer polémique. Bah, le faire René Mouta Sengaki, Atindaki, moi ministre, Morobo ya Guinée, a Sengé l'a invité, c'est pas président, Aya, méritant en côté. Yo, na sekananu yaya, a Sengaki, bati de l'invité. Ça, ça, il y a djembe là. Anyana mi djembe là, ou bien ndeni yaya. Bate bele akuna biso mona kisa mi djembe la te so kuna mboka na emuta mi djembe la te oyoka ete ba mi vandi sana e bosko na mboka pa posa ni ami djembe posa ndeni pas des grands et mon ko ba faire mon faire autant ra kombone so bi autant faire yo vanda boyaya kombo yesu ndetanga kombo Jésus yaya okola mkata diable otele ni mo na TikTok te nganga yo aloto ndoto bale no me la sutu ke Jésus yo ça atengi faire donc nganga gangi Jésus moment de Jésus de Niance atayo mokotala comme on la pamba te boso comme on a zarté boso comme on a zarta vanda ta ba tous balé kakati comme yesu le kate point batu nyonso tu connais les cas mais Jésus otika la kaka ata bakangi ba église faire azakaka bongo ata bakangi ba église ya Jésus ozakaka yo de moi Jésus comme mibale azaka Jésus mon c'est faire rigola yene mto zo représenter Jésus talibino boy italien Jésus autant à représenter République démocratique libre Congo libanda monde entier mto représenter to za la rana ye to za la kana ya oye batu musu bavanda boy to kantembo mabele parce que nana oyemba place wa nacha yo on moza pepe calé mo bi faire rigola kangi kangi misu moni le roi pepe calé fungoli batali na yebisa yo siko bachana yo nde oyemba place wa po oyemba na voni na pas autotime te oyemba na voni po mama comme le loketo te za makam tozo yemba tozo yemba kuna za makam muteke te ko comme loketo ya batana ngo ya ba moment nango mais beta la musique la musique ne fait rien beta musique ana ton senga to ministre c'est le président pour na mi djembe la telu kuta président ye moko avant na ka tali ya no silite okende to kena bongo to banzi na okuna to kena bo malembe biso sala course na muntu te Yesu ça la course dans mutu te Jésus ça la course dans mutu te bino tabo bandi bo kende yo tika la kaye kombone sila le jour biso nyonso tout okena mboka tata nzambe to yeba so eloko te o baloba olale obi Yesu biloko ekiti soka to na ki chasara a ti béton donc yeba lo kana toni basomba kwanga yo tanga komba Jésus de Niance o tanga voilà. Merci beaucoup ma vie aussi. Aïe bagolo abo liker ande to sala kana bino ba liker les kaibele ba commentaire les kaibele ma vie aussi bosenga ki yesu na zone ici tout ko bakana ma vie aussi Lélo fait rigoler la salle acoustique il a fait rigoler tout le monde vraiment battu belé ba sali tout le monde ba papa redi à Messi tout le monde voit presque ba JDT moulo ba chanter
ebele basalaki acoustique wana mais tokomona susu moto amibengaka grand artiste malgré tout que biso moto ote tomonaka eza acoustique mais baolobaka biso ke eza acoustique te nayebi te yo moko otalaki nzembo ya artiste wana eza acoustique to eza acoustique talandi lignée ya faire rigoler parce que tolobaka faire rigoler aza professeur on dirait bandimaka biso te wa professeur ko tala omoni moto oyo ayaka koganga ngai tala oyebi ke moto mpe azali nango aloba na ye te moto ma aza grand ye moko miyeba te aza grand to bato oyebi so aza grand omiseka sike omitala na onde nini oyo moko vandela mingi na ntanganga na grand te yaya to mpe bato bima mpe na ndako tobimi mpe na ndako botie crayon bien te bayebi so mpe bongisa mpo nini mpo tokoki te donc oyebi ke natali miro ekosaka ebanta mbiya bele ekosaka yo movandika mpe ngana oza grand te oh yaya yaya aza grand te moto aza ka grand eza Jésus so bokeno ndenge bafere keno ota ndenge bonzambe fere vraiment na biso mone yaya acoustique fere na biso yo kitoko na elengi etikala moko kotika lingi lobe neti babandaki te ezalaka kaka moko banda azala na baorkestre so atambola bayebeke yenda oza afere bato motika tu boluki bakombo okombo nanga zapata ekombo nanga songolo pakala ekombo nanga malelelelele mais ya tala nyonso to wana te Jésus de nuance yoko se mpesa ngo ye moko te mwana moto mipesa akombo ye moko te basurnom ezalaka ndenge bato basurnom na biso bakovanda bemavi kosi mosi mbinga mosi nzambe osika mwa mpesa non eza moto atali oza moto atali mwa mbinga le long do batema colovement bien chargé batema 1m85 babi oyo omérite kombo wana eloko afere bato atala soki okelo ndenge bafere ebouleverse bato omérite Jésus de nuance ngotumaka mwana soki ye mibenga na yebi nanga kutu eloko te nga nayoka rumba moko te nayoka acoustique moto nga yoka tonton Hervé c'est tout ya sali ezaka landi ligne afere omoni mutu wana Dorcas ero ye te ye totika yeka na place na ye oyo azalaka wana yo koka me tika elazaka ligne affaire acoustique wana eza acoustique poni mulingo komisa makamso elukuta bokomisa solo likambo emona na solo bokomisa lukuta pourquoi ni bakongole bozalaka boyedaka mutu na vito bozalaka pembela mutu bozalaka te po bosenga ba visa bozalaka te po boliaka bafufu te bozala wana po boporter un plus pour mutu na mukilo akokaka zate to vanda na bato bakisa ba un plus ezaka bongo sika biso to vanda pardon eloko yango mo Jésus mona ma acoustique à live yango wana ngakutu ligne ya faire rigoler mazo ngakutu wana etalinga ete babe kokosa bato conscience bakosa ngo te conscience est le mot très important la mutu nyonso noko vanda bambiki na yiba ki bato contrôler bato nga ba contrôler ngate me ngamoko tono vanda ndona biki mone loko ngam nazwa ki ngo ngatu wana kutu na yebi ete pardon ya yete ero Dorcas ama lile lango vomata yo mo to beta mama tonton Hervé ko. Voilà, merci beaucoup ma vie aussi to beta mama fait rigola to lala kolamuka to moni concert na biso grâce mbizi oya banda ko finga na mama ya faire na bande ko faire et tout elle biso na télévision pour na osenga faire rigola pardon alimbisa ye à reconnaître bolam oyo faire rigola a salela yante ke yo vraiment pe moi na ngoya papa Hervé balimbisa kaka boy to ndeni ewo niema na seka mpona na kanda makasi me na oseka siko ta moto oseka na kanda koboma oti keba balimbisi na ndeni bino boyoka kofinga ata babi aza Yesu yango ya Yesu apanza wenze akutana ndoko atatane bato baosa buzoba bato baobuse ntongo ya sepele nango to mpe bika eza temple ya nzambe le bokosaka nango te tabotika babiloko wana ko bino boyoka so bovandi bozwi mwa 5 €, bozwi mwa 20 €, mutu mo balekisi yo yebiso mpo na poto kuna mbongo ya na opasi yaya bapesa bao ba 200 € anto baka ba 5 € bakosi yo okoti mwa libala mo beswa disa so ndeni oleki ofingi apo ntongo ovanda boye okompa esiko okeye babwakisi yo esiko oke baozoto bitika na zongela Yesu botika bongo miso na longoli ekombo ya Jésus na tiema tonton Hervé fait rigola donc miso ya Jésus te donc tiema esprit tonton Hervé lokola bakombo nyonso tozala na mokili oyo obotika biloko wana towana posa nango tafinga nani mama ofinga eno ebele no esili te afinga nanu tona 2000 toli biso so tovote so élection eleki totana ti 2023 totana ti 2023 li tokendele
soki élection esalami tolimbisa o neti mpona lelo tefinga nanu ansote eza ebele finga ta suki na ye balors wana ofinga ntina mamo abote bino bozangaka kinza eza bato bayeba te après lelo kaka yo moko ata yo baloba bino bachroniqueuse yango bozalaka bambwa bwakama bate bino bozalaka bambwa wu botika babiloko wana so tolimbisi yo elingi aloba so balotre lana tolimbisa bango te eza na bongo za na bongo actualité ofinga eza ebele mambo ofinga eza ebele bofinga bibota bote oloba suni boni buzoba boye ko boni buzoba boye mpe bozwa bato ndiye bazozo na bino ndiye bamiswamba na bino biendeni moto oyo ofinga na yo moko bete yango opusa pembeni ata tenke oyoka te bango bongo ndire soni te so nini bona babana bozala banene botika babilo mosusu yo ofinga continue na kofinga yo sino ofinga te estce so atiki ofinga atiki koleka na émission atiki chroniqueuse siko otango ofingaki ye oui batindaki yo te yo moko sentiment no siko oyo osenga pardon mpo anini mpo nyonso tu deja ofingaki deja ezalaka omoni yango nalobaka tube bombaba yana bafere azaka ya jésus apres loto baomona fere moso aza na paris boyo nsima na ye eyaya yoka soni ko lokwa boyoka bino soni te bokomisa lokwa bamisa lokwa boyebi ke bomélangeaka na bino boyoka na bino soni te tolimbi biso te zeti 2023 zela na oti 2023 mpo mambo ofinga ebele zela na ototana concert ana kuna président abengisi kuna otali mpe ya casino de paris soki omoni epesi makambo te antualité ofinga yango wana ngai na yebi so zela na babiloko nyonso to eleka antualité eza non te yaya émission yango etombolo lisusu tolimbi so te papa herve ta bato mosusu baopusa mpembeni oko eza baopusa te so mpe ndeni bali bayeba elo nini ezongi susu omoni basilence na wana bato bango na posa bapuse loba te tonte herve maman de tali ete tonte herve se charge kuna onti na pardon ete po asala mpe eloko te afinga mwana est ce que tonte herve dalega akende olukisa grâce mbisi akende porte ta plainte ata pamba anatana te ana tan olukisa te mpo ero yo mama nalandela yango te yo so oleki ofingi ok d'accord so mpo kumisi ok d'accord donc grâce mbi zela ti 2023 zela nanu towana na août awa kala mingi te tokota nini septembre octobre novembre décembre zela nanu so 2023 leki finga nanu mama ofinga eza ebele mama ofinga ena ebele luka na actualité esala yo tolimbiso te eloko nini esalaki bango moto bazalaki bato ya ngambu kuna ya kao kuna baya kosenga lelo fe rekola pardon motu na bango wana azosoutenir lisu bango te bato wana kolanda bango te ele problème nini bayeba eloko nini ezoleka koto yo kasi motu mosusu so bobeba ye na ye aye pembeni alokwanga dorkas tooloba te yo kasi tout le monde baopusa pembeni baopusa te ke po bapusa mpo yo lokwa booloba na mavi te bana mposa yeba eloko nini non ke eloko tosola te eloko nini eza kati ya dorkas tona odécouvrir wana ke pa ma vie au moins kambu songolo pa po so mutapusa ni pembeni na yo ya toza batu nous sommes des bantu biso ba bantu donc tobosa na biso makambo otaka ba dorkas alezanga na lo mombwe na tena nga dorkas c'est ma sœur donc embrasser lisusu mais mutu mususu tongo yo embrasser ye oyambie bonasimo mukonga bien mbesi no ni ya matufi na yo na keno te bazara côté kuna to ana pose lo te botika ba biloko wana ko yo bo créer la ba problème ezanga mutuna makolo ata buzz na tona posa ngote asa buzz na poto na message munorde munene déjà le kai kuna azu munorde kuna tsonga ba rouge à lèvres ndiko balola ngo buzz munene ngwana munorde munene wana asa buzz na maramna obongo asa buzz pour faire rigole ata yo moko c'est maman pampa madokas asa ba buzz na ye moko ana ba lèvres na wana su ba lèvres na ndiko balola ngo tsongo ba make up ndenge nyonso to alingi asela ngo buzz yango wana to mona ba te bele azu munorde comme son ange eloko mo finga ye mo va pas finga mo do finga munorde nga munene elelele siko leka wana buzz na osa buzz no mambo belo osa buzz na nzoto no c'est ba buzz no buzz ate ato na posa na oti vraiment pardon désolé. Voilà, merci beaucoup à Freddy Samba les magistères, merci beaucoup Freddy Samba yayo yango na lela yo tellement ya trop oyebi kande to kendara wana ba partenaire wa Dorcas Bolokoko nazara vraiment ba partenaire à ma casse de champion idol bango ba soutenir ngai ba le tout puissant ma capita bango ba tika ngate wana ba partenaire privé le ba Freddy Samba les magistères na lela yo ya trop to kenda nango bongo je suis avec ma vie aussi je crois que to komi ko chiter Jérémy tozongi na no ma vie aussi nzambe na hebité ce qui papa va zo wapi nani nga motivera yo pour y redéfendre papa veut boyer tozo comprendre peut-être tozo ébaté
Mais le long de faire que au bêta concert bon aussi peut-être concert en Wessimbité. Et là on se tourne et que l'autre photo ça qui non est l'autre photo ça négativité ou ça positivité mais ngana yebike et que quand le baté que mamte au soke c'est ce que il fallait akuta mbele que te basa l'autre bazonga na mai atikala ka le archive au soke il fallait ce que bébé ça mara nyonso o doko ça zane ben il y a ce qui ne quoi mais donc basa le l'autre le mokile tikaka ba terme mo beso bandiango kata bakanyo mamutu mabe e simba au monde concert ana ta la grâce mbisi ta la ngona ebisi o sala no pordote ta la no sika na tsiko ke rwantualité makameza no wana concert na ebeti ti ba benga ke yaya yo se benga ke pamba ba benga ke pamba ti ba ebi ke yene makambo eza yaya ba beti pe bloko ba beti pe simbite to lobeli ngote ba bloko pe bimi ezui na ngote to lobeli ngote donc ba ele ko un mois générique donc ezui na ngote to lobeli na biso ngote to ta na biso ngoka abwe po équiper biso te pourquoi quand comme na biso de soir bino ete botika mwana mutu so asa grand bibenga grand asa makamba grand bambolo mbolo pe basa makamba ba grand po so ta mwana grand yokomi grand elo comme to sa na banque a tozo ra salaire à $50 ya to kombaka ya solo wana kakezo beta yo si buta koma grande ni ya bino ba grand botika tonte hervé ba diverse ba tale belé na génération o ba génération ya bino wana ba sa tale belé ba 38 ba 39 ba 40 ba tale belé boke jembe skam so botika pardon sangani héritier watane ba sa fitiri ba bundisa fere yaya atabo sangani na mabele to ni atabo sa fitiri bo bundisa ara Jésus te yeso azara mo yaya yo se bela ba nokio ba tele marangana tozo tambola boyaya bakanga ba église yesu de yoka komone tikala na ndaku to tanga Jésus to bo mama directement faire so na tangi Jésus vina ngai yesu batela famille na ngana corona bongo Jésus na faire maman na libote na babikiti atabo sangani bino nyoso tu atabo sangani ya tanga kombo Jésus e bo bunda nango yema bo bunda nango bo dunda ngolo kwa kwanga nsesa ba Congo to kena bino bongo. Voilà ma vie aussi, nous sommes arrivés à la fin. Je crois que Bagolo a dit qu'il a posé ça. Bon, Boende, Azaramo la classe. Donc, nous avons un chic. Na kanyira ta mukebe na Bagolo ba osengo demande. Mais na zue ta mukebe mais je crois que tout ça c'est émission moulay. To comme na suka peut-être pour la dynastie na moni ou le bini. Ne bisio. De mambolo beze belé mais faut comprendre kaka. Faut pesa biso ta. Donc vous pesa biso matin. Oh papa maloba ko vous pesa biso ta. Vous pesa ma fait rigoler ton Hervé Jésus de Nias pour pesa tambo yoka. Vous avez nos précédés. Au monde a fan tout ya faire, on pesa nos conseils. Bon kenda rabi kenda te. Tala. Au mon avis au bato loba na fanatique notre équipe polo na kumisa. Ouais, faut poser na position. Tala, na bisio. Toza atoye bakit. Au papa biso tika biso nani JB wana nani Cardozo Mwamba talara jiba beta rate bimisara te papa chéra sala lite mais Cardozo azara wana ata batuni surtout ba boire ye mutu nende JB mutunende JB atakuta sali o 30 te Cardozo kana JB nae bazadi o Kongolo wana bazara bongo ba fidèle tonte Hervé na liboza ba exemplaire roi batwana ata boyoki côté kuna o so pesca $300 na boake pona sombo ke kuna papa mabanga na tete ndika ateta ndika mabanga na ata boake o te ozara yo do bo soutenir mutu na bino bo yamba bo za bien naye bo pesa ke ba conseil bo motivera ye mouvement tambola kitoko na linga bino trop tous les fans club na sota faire rigola na lela bino ya dega po bino to botanga Jésus na ba prière na biso ya mboka bo participer pe bino elongo voilà merci beaucoup pesa bambote ba etu balandi yo bambote nyonso te surtout na ton Hervé siko zali bambote belé na téléphone na peso ba gros bisous téléphone kay problème que ba pele belé na peso ba téléphone na yo iPhone 44 wana bimi sikeza yo mwana na peso bambote belé ya Willy Mouchen code mboka papa social ya yo merozanga te papa social pas moi mon sungi makasi donc papa mo beso leli erreur maman yo ta sala 30 un peu ça tu une maman le qui na téléphone siko za ba gros bisous maluka pinga pichu tumbe siko zali oncle nanga ainsi matumo na mwasi ya mbwindu yo siko za ba gros bisous belé tout le monde nos linganga et joyeux anniversaire à toi Kevin Kamba Yves et siko zali vraiment Yves Kamba pardon ba gros bisous bambote belé Dorcas Boloko tout le monde vraiment je te salue.
Voilà, merci beaucoup ma vie aussi, merci Naba et tout. Oui, numéro. Oh non, numéro, wow. Ya non, cigarette. Non, et bien non, ma vie ça moussala. Bon, on va bien, on va bien, on va essayer ma vie, ça photo moutakala, non? Est-ce que tu as eu mon oh c'est ça parce que maman ma vie soit tina photo moutakala, non? Mais bien que ça moussala non soutenir monsieur Ropero et denga relation bota relation. Yo ne yebande le rôle, comme internet oh. Et bon maintenant libala mutute. Et puis ça non mutute, yo monde yé elle roi classe yebelo yo luka. Au université, OK d'accord, yo luka nini. Sol comme il balo kuta mi bal babota basi. Sol comme malade yo bimanango, elle ko internet. Yo monde caméra gande téléma, eza mambe belé. Donc balisieux bon monsieur, bongisieux kangisieux salo mambe belé. Donc plus 241 Willy Mouchen code mboka yangwana 84 084 76 62 plus 243 84 084 76 62. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Merci Naba et tout, Balingara d'Orchestre et Bolo Coco. Merci à Jérémy Maké, c'est derrière la caméra. Merci à Claude Lukwebakwenou. Merci à Joseph Eka Mouanga. Merci à Rosare Malomba. Merci à Jennifer Bopembe. Bopemba, Jennifer Bopemba, depuis Irlande. Merci Nabino tout, vous avez branché Maison Je l'aime. Merci Nabino. Nalingi Bino tout le monde a trop. Abonnez-vous massivement. Tokutani Bongonga Nabino. À la prochaine. Bye bye.